Maman Marie a dit, faites tout ce qu'il vous dira. Basali bato ça qui peut miracle ça la maki. Et bon obisson, kolo Yesu na boye iné asika. Na kombo ya dialungana ki anga ni Salomo. Malobani no a lobi na biso o biso to sali ko sala. Kefi ya dina nyo muzu. Kobosa na nyonso ezali lisum. Tango bazali ko te ya biso to yokaka. Tango bosani ezali lisum. Tobandaki na mokanda ya nzembo na Dawid to Psalm. Totangaki na chapitre 19 verset 1 to suksaki na 5. Après tolekaki na 5e livre ya Moïse to Deutéronome. Ona mobeko. Tozwaki Deutéronome 5 tobandaki na 1er verset ti to suki na 21e verset. Sugo matei na biso. Torozwango dans l'évangile selon Jean. Évangile selon Jean, tu reçois le chapitre 2, tu reçois dans le premier verset, tu reçois dans le deuxième. Évangile selon Jean, chapitre 2, premier verset jusqu'au douzième. Ce qui est aujourd'hui, tu peux t'en aller, na comba tata, moi na pe tata moli mon centre. To bonde. O comba tata, moi na pe tata moli mon centre. Nzambe na ngai, papa Simo Kimbang Kiangani. Na koloba nini papa. Tango e komi tango yo solola na bana na yo. Nzambe na ngai nga nazali qu'un simple instrument oyo ko utiliser. Kasi papa nazali ko kokate. Ya wana singa yo purifie nga yo peto la ngai. Pwete yo lo bakati na ngai, bana na yo bayo ka mongongo na yo. Kimia na singi na ibandeli pe na suka, na komba tata, mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Na komba tata, mwana pe tata molimo mosantu. Ndere to lobi, to bandaki na mokanda ya nzembo ya bayuda. Ndenge toyebi banzembo ejali banzembo bana Israel babana koyemba tango babimaki na bowumbu ya 430 ans na Egypte babana koyemba pona kokumisa tata Nzambe na mayenyoso oyia salela kibango banzembo yango ezali na biteni na biteni banzembo mosusu ezali pona kokumisa kosanjola tata Nzambe banzembo mosusu ezali ya mabondeli. Tango bazali na mpasi babane kolela epa ya tata Nzambe asalisa bango. Banzembo mosusu pe ezali ya matei. Ya solo baye bakomaki mokanda ngo bazali mingi. Ndenge toyokaka histoire tango nyonso batei bazali koleka wa bazali koloba na biso. Me mama ya likambo oyo ezali kati na banzembo wana nyonso ezali leson nini biso tokotire. Toyebi ke mokonzi David akomaki, Asaf akomaki, bana Kore, Moïse pe Salomo pe bamisusu. Me, leson nini oyo biso tokotire na banzembo nyonso oyo tokoyembaka. Bana Israel bayembaki, biso pe lelo tozali koyemba ndenge tosili koyoka bakorale ezali koyemba. Toyoki ndenge papa abongisela bakorale kati na lingomba. Toyebi ke korale dirija mingi mingi bango basanjolaka baserafin. Bango chaque fois bakokumisaka bakosanjolaka tata Nzambe. Soki tokei na korki toyoka nde banzembo ya mabondeli. Ndenge bayembaki premier tour de chant. Soki nde toyei na jeteki kuna nde korale ya basakoli. Bateyi ba revelatere. Donc bakorale nyonso etikali na lingomba ekose situe entre les trois korales. Yango nde otolobi. Totangi na Psaume 119. Nanzela ya liboso, tito suki nanzela ya mitano. Nini oyo balobeli na biso na Psaume kuna? Balobi na biso esengo ezali na moto oyo azali sembo.
Moto oyo azali kotambola azali kobanga tata Nzambe. Oyo azali kobatela mibeko ya tata Nzambe. Akosalaka mabete, akolandaka bobele ndenge Nzambe azali kotinda. Tout à l'heure toki na bambondeli ndenge mama abondeli na jeunesse. Alobe te ba pasi mosusu tozali kozwa ezali biso moko tozali koluka yango. Tozali koluka yango ndenge nini. Tango totiki tatinzela tata Nzambe na tango wana bapasi ezali koyela biso. Yango pote tozala malamu na mokili, esengi na biso totosa mibeko ya tata Nzambe. Soki totosi mibeko ya tata Nzambe wana tozala malamu, mabota na biso ekozala malamu. Kasi soki to neglige mibeko ya tata Nzambe ekozala na biso mpasi. Yango moko na moko kati na biso, tokanisa etamboli na biso. Tozali kotambola ndenge nini. Soki totali na verset 5, balobi na biso ke mobeko ya tata Nzambe epesami mpona kotosa yango. Yango ndenge papa azali koloba, nzela mosusu ezali to biso tokobika. Bobele na mobeko ya tata Nzambe. Soki tolingi tozala malamu na mokili, tolingi bafami na biso ezala malamu, esengeli totosa mobeko ya tata Nzambe. Pe tozala sembo. Soki yo ozwi eloko ya moto esengeli ofuta esengeli kozala sembo na etamboli na yo na se ya tango ndenge jeteki ayembaki na premier tour na ye nasi tolandaki nzembo bayembi malobo ezali na kati awa tozali na mokili toyebakete mokolo moko ezali kozela biso kasi mokolo wana tokomona na epai ya tata Nzambe ndenge nini malamu tobongisa bizaleli na biso. Yango chance ezali kopesamela biso awa tozali nanu na se ya tango ezali chance mingi mposa na bango ezalaki mpe bazala lelo mpo bazwa occasion oyo biso toye koyoka mongonga tata Nzambe kasi epesameli bango te na tango oyo basili kotika biso na tango nde bakoyeba ndenge nini bango batambolaki na se ya tango biso tozwi chance tozwi occasion oyo esengeli tobongisa ezaleli na biso totambola na sembo tobatela mibeko ya tata Nzambe wana nde tokolonga kasi soki tokoneglige tokobatela mibeko ya tata Nzambe te ekozala na biso pasi mpe na mabota na biso yango tozomona kati na mabota na biso pasi ezali mingi tozali koloba ngai nakosambelaka kasi mpona nini solution ezali te na baproblème ngai nazali na yango mpona nini libota na ngai ntango nyonso pasi omituna otambolaka ndenge nini est-ce que otambolaka na mibeko ya tata Nzambe otosaka yango ozali sembo na ezaleli na yo soki ezali bongo te esengeli obongwana obanda kotosa mibeko ya tata Nzambe mpo ete ozwa lobiko toleki na mokanda ya pisom tokei na mokanda ya mobeko mobeko totangi yango na Deutéronome Deutéronome ezali kozongela mobeko ya mbala mibale yango ezali mokanda Moïse akomaki ezali lokola lettre de Dieu. Pambate, tant au bas d'Israël, bazalaki na boumbu. Moïse a binisaki bango. Ndenge toyebi histoire. Bakotaki 70, babimaki 600 000. Na 600 000 wana, batangaki ba mamate. Batangaki ba bazalaki na âge ya 20 ans na likolo. Tant au mibeko epesemelaki bango batosaki te, basilaki bango nyonso na nzela. Après Moïse, il s'est retrouvé dans une nouvelle génération. Bano ya mikie mikie o babimaki na Egypte. Na oyo babotamaki na nzela. Na kokendela bakomaki pembeni ya Jourdain, bamonaki mboka elaka. Moïse alobaki malamu na te ya lisusu bana oyo. Yango ya rassemblaki bango, azali koteya bango mibeko ya tata Nzambe ya mbala mibale. Po ete Moïse ayebaki na malamu na mboka elaka, akokotea yango te. Wete Nzambe azwaki likambo. Yango asangisaki bango, abandi koteya bango. Alobi bana na nga, po ete bozala malamu, po ete tata Nzambe asalaki alliance. Alliance yango asalaki yango na bakoko na biso te. Kasi asali yango na biso oyo tozali présent, lelo oyo tozali komonana. Tata Nzambe apesaki mibeko. Kasi bakoko na biso lokola batosaki te, basilaki na esobe. Pona kozanga kotosa. Yango lelo, nga nazali koloba na bino. Pona bozala malamu na mokili oyo bokokende.
esengeli botosa mibeko ya tata nzambe. Botosa yango nga zalu kotinda bino ba rekomandasyon nyonso. Soki botosa yango te rozana bino mpasi. Yango maloba, Moïse abanaki koteya bana Israel na oyo totangi. Lelo ezali lisusu Moïse te, ezali lisusu bana Israel te. Le 2 avril na matadi mayo, papa mfumbalo alobaki esika bakomi Israel bolongola botya kimbangiste. Ndenge tokolobaka, biso tozali photocopie ya bana Israel, mais une photocopie corrigée. Pamba te lisese ezali balobaka, mokati mbila akwei na tongo apesi mayele na bakoya na pokwa. Esika oyo bana Israel bakweyaki, yango biso tozali kozwa mayele ndenge tozali kotanga mokanda ya tata Nzambe. Soki bango balongaki te mingi mingi ezalaki nini koyima yima. Koyima koyima. Nzambe akobandaki kosepela te. Koyima nde yango nde esilisaki bana Israel bamonaki mboka elaka te. Lelo ngai na yo tofandi kati na esika oyo tozali kotambola ndenge nini. Moïse asalaki bana Israel rappel. Biso pe le 2 janvier. C'était un lundi. Na centre d'accueil bambuta. Bakendaki kola okopesa papa bonane. Ya solo tango papa mfumalonga azwaki maloba, azali koloba. Ya solo tofandi na bino, boliesi biso, bosaleli biso nyonso oyo tozali nango mposa. Na tango oyo, papa kulutu azali na mpasi. Papa mfumambanzi azali na mpasi, ngai pe nazali na mpasi. Etangamaki bongo, yango ezali bolinga tata Nzambe, tika oyo alingi, yango esalama. Kasi mokolo mosusu, papa kulutu akozala te. Ngai pe nakozala te. Papa mfumambanza pa kozala te. Botuna te, yambo papa kokende, malobani natikelaki biso. Alobi, bosala kaka nyonso oyo nakolobaka na bino mokolo na mokolo. Lobi na lobaki. Parce que le 2 janvier c'était un lundi, donc dimanche na ndaka Nzambe ateyaki alobaki. Lelo pe nazali koloba. Soki bolingi bozala malamu, esengeli bosalela nyonso ngai nakolobaka na bino. Bolingo mibeko misala botika te. Soki botosi yango pasi na bino ekosila. Kasi soki bonegligé yango pasi na bino ekosila te. Kuna tolobi Moïse tanga monaki kakomi na suka ya mission na ye. Asangisi bana Israel azali koteya bango. Azali koloba na bango. Soki bolingi pasi na bino esila. Bozala malamu na mokili. Esengeli botosa mibeko ya tata Nzambe. Ndenge tozali kotanga le 10 commandements. Papa mfumalongo pa lobi, soki tolingi tozala malamu. Mayeye abandaki koloba mokolo na mokolo. Wana ezali matei. Bolingo mibeko misala. Soki tonegligé yango, pasi na biso ekosila te. Bana Israel, so bakotaki na bowumbu, ezali toujours mpona negligence. Negligence okoko na bango Abraham asalaki, yango memaki bango na bowumbu. Lelo yango bazali kointerpele ngai na yo. Tolongola negligence. Mibeko ya tata Nzambe tokokakola yango te. Ya moki ezali te, ya munene pe ezali te. Nyonso ezali mobeko. Ndenge totangi na Psaume na 5e verset na mukando totangi. Mibeko soki epesamelaki biso ezali mpona kotosa yango. Yango batata na bamama totosa mibeko ya tata Nzambe mpo tozala malamu. Esika touti toyebi. Kasi esika tozali kokende toyebi yango te. Tozala na confiance na Nzambe na biso. Ndenge papa Simon Kimbangu nazali koloba. Faites-moi confiance. Quel que soit ba problème tozali nango. Quel que soit passé tozali nango. Soki tokopesa ye confiance, tozwa solution na ba problème nyonso tozali na yango. Kasi soki tozala na confiance na ete kozala na biso mpasi. Ndenge tolobi bana Israel koyima koyima doute. Lesumu ya désespoir. Kozala na doute. Papa Diangé na banaye kosepela nango ata mokete. Mondimi il faut kozala toujours un espoir. Tozalaka na doute. Te sozala na doute okozwa eloko moko te na ne ozali kosenga. Papa mfumambanzi alobi eke tosengaka tozwaka te mpona esengeli na biso ezali ya mabe. Yango batata na bamama moko na moko asala examen de conscience. Est-ce que mibeko ya tata Nzambe tozali kobatela yango? Ya lobi okozala na Nzambe mosusu te kaka ngai Nzambe oyo namoneli yo pasi tolandi na libondeli mama ndenge alobi.
Pas si yo papa monaki. Pas si yo papa Simon ki mangwa moni. Amoni on pona banane, pona biso. Kasi soro biso torotos sa ete. Torolanda maya zali koloba na biso te li tomba nini torozwa. Yawe se ngeli totosa. Toza na confiance na yenga zali koloba. Toza la nzambe mosusu te. Bobele ye mutamone la biso passe. Soro to pesi ye confiance to recepela. Kasi yo to néglige. Si la biseur aussi la terre. Il y a un peu de tata, papa, maman, mon roi, j'ai conscience. Soit tu regardes mon colo, mon colo, et ça dépend de la bonne santé là, la biseur. Les camps, tu regardes la carte, et ça lit à mon limo, et ça lit à bonzo, tout est. Mais bien que vous avez autant de la biseur, mon colo, mon colo. Dimanche passé, papa diacre, j'ai revu, attends de la biseur, mi beco. Le dimanche antérieur, papa diacre, attends de la carte à mon beco. Azali, quoi, insister. Tous à la bas hypocrite. Mais les basalus côté à biso et tout ça on a pratique. Toka kola ramibé ko ya tatan zambete. Les alus t'as sorti bas pamel biso lelo lobi to bongisi. Après t'as zongi na biso lissus. Mibé ko ya Moïse les alus les dix commandements. Mibé ko pe ya lingomba les alus. Surtout kobina kobina. Défilé les alus ma binaté. Tous allés au Bongo la mingi, bas allés au tel et l'absence de Kimbangiste. Sont au tel et les londres, tous allés au tambour, la situ, ma maman Numba. Attaque et c'est maman le Kimalam Togongis. 37 000 familles. Bako, on a besoin de mon ami passe. Soyez baye, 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 Kimbangis, à Zalinan. Barozoara, Mbunda, Batia, voilà le bon bima, bobina. Soko binite, barozo à Kimbangis au Kangami. Kasibiso lelo soki miziki ezali kobeta ata esengwangwe leki malamu tolanda ndenge bazali koteya biso ndenge bapapa balakisaki biso tobanda komona neni ni papa banda kosambela defile na ntango oyo so tokoti na bareseau sociau ezali pasi otali bachallenge tozali kosala bamama ndumba ndenge bazali kotambola badefile ezali pasi donc biso tokobinaka te malamu tolanda ndenge bazali kosenga biso. Ils sont là-bas, jeunes garçons, mandef, ils allaient passer, malgré qu'ils allaient au terre. Donc, malamou, mi beko ya Moïse, na mi beko ya Lingomba, nyonso, et l'autre, ils ont négligé les alités. Mi beko ya Lingomba, et qu'on peut y s'en passer, na bon moïnayo. Toyo, kaka papa dit que la terre, abisso, mi la zora li solo ya type ka. Tant que ton offre est qu'il y a un accident, il y a un type cas. Bato bakufari, katina baye bakufari, pe bakimbangiste bazala yikuna. Tant que papa dit que la rate arabiso. Tant que baye pesa rapport au papa, papa le binazo mona ou yanga ibana, te pona nini. Kakana makamba mikem ki oba pek sarabiso, ba verni, ba mèche. Non se touana. Papa le binazali komona obana nanga ite. Il y a un bébé qui est en et l'autre qui est sous-souté. Il y a un bébé qui est en train de se faire. Il y a un bébé qui est en train de se faire. Si on a un bébé qui est en train de se faire, il y a un bébé qui est en train de se faire. Quand on a un bébé qui est en train de se faire, il y a un bébé qui est en train de se faire. Il y a un bébé qui est en train de se faire. Il y a un bébé qui est en train de se faire. Il y a un bébé qui est en train de se faire. Il y a un bébé qui est en train de se faire. Il y a ce qui te retourne, ça me veut que tu attends à me te recéper là. Parce que ce qui te retourne, ça y a un côté, tu remontes en passe. Donc, maman, elle est cambo, elle est allée cotose. Mais bien que tu es bien, tu es allée cotose, tu es allée cotose. Parce que maman, elle est cambo, elle est allée cotose. Tant qu'on y a un seul, tu attends à mon limo, mon sang, tu seras allée cotose à ma loba, allée cotose. Abandé la raca, la phrase, il y a trois verbes, il y a conjugal. Mais il y a un peu de toyoki. To bomba peto sala. Soki toyoki to bombi to saleli ezapona nini to zwa lobiko to bikisama. Pona mokolo wana to bikisama. Kasi biso to zali koyoka. To zali pe ko bomba me mama ali ka mezali ko salela. Mate ezali ko sopa na mokolo na mokolo. Kaso mwana na faka ko beta mwata mukeka kata to za sur place to bosani nyonso yo bate biso. Donc, on a dit que nous avons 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 dit que nous avons
Auto ebiso ozali koluka kusepelisa nzoto okozwali tomba mokote. Ma ebiso tofandeli awezali ya molimo. Tozala na negligence te. Tobate la mibeko onenge bazali kosenga biso. Toleki na mokanda na biso ya misato totangi. Mokanda ya misato totangi ezali mokanda ya Jean, évangile ya Jean. Jean ye azali moyuda. To azali juif. Tata na ye zalaki zebede. Jean azalaki pêcheur lokola papa na ye. Kolo Yesu abengaki bango po bazala ba disciple na ye. Bango bandimaki pe balandaki kolo Yesu. Ye nandeko na ye Jacques. Jean de na mayeno so ya kumaki azolakisa biso bonzambe ya kolo Yesu. Epe azolakisa biso susu la Trinité. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Et au évangile, il y a Jean. Premier épître, il y a Jean. Deuxième, troisième, il y a Apocalypse. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. C'est une petite ville à Galilée. Fête, il y a des gens. Maman Maria, maman ya Nkolo Yesu azalaki kuna. Nkolo Yesu pe azalaki invité na fête wana elongo na bayekoli na ye. Na tango moke vin ezalaki lisusu te. Maman Marie akeyi komona Nkolo Yesu mwana na ye alobi na ye vin esili na fête. Nkolo Yesu alobi na ye hey, mwasi likambo nini yo na ngai. Tango na ngai nanu ekoki te. Maman Marie a tali basali bazala kiwana alubi na bango faites tout ce qu'il vous dira nito tangi bosala nyonso oyé akoloba na bango kolo Yesu alubi na basali bayaki wana ke bozo ba vase wana nebite na lingala vase so to koloba nini donc bozo ba vase botondisa ona mai batondisa ona mai sima lobi bozo abone boke no pesa na oyo azali coordonnateur ya fête. Tao bapesi coordonnateur azwi Amélie amoni 20 masanga ya kitoko 20 ya kitoko. Halobi na bamarie, mais comment bino baninga bazalaka masanga kitoko bapesa yango ne bandeli. Kasi yo ozwi obombi yango oyo kopesa yango na suka mpo na nini osali boye. Yango lisolo na biso totangi. Totangi mokanda oyo mpo na nini. Mama ya likambo to sije ya matei na biso ezali botosi. Malgré to tangi mwa molayi, mais matei na biso ezali na 5e verset. Faites tout ce qu'il vous dira. Botosi. Bosala nyonso oyo akoloba na bino. Pona nini to tangi na sika wana. Lelo tozali le 13 août. Dans 3 jours, tozala le 16 août, tu es bien, ils allent 22e anniversaire. Outa, papa Mfumambanza, a tika gibiso. Oye, tu lobi ya kala. Kole Yesu tanga ya kina kala, yango tu lobi li solo na ye. Aya kina tanga kala na komo na ye, Emmanuel, Dieu avec nous. Wane zali premier miracle oye a salaki na Galilée. Biso pe na tango na biso, kole Yesu alubaki a rozonga, aya ki. Aye na kombo na ye ya sika dialunga na kianga ni Salomo. Nangi tolobi nzambe akokufaka te, nzambe azali eternel. Soki lelo tozwi chapitre oyo ezali mpona nini, tomeka kosolola. Totala ndenge lisese ya bakongo balobaka, lia biloko ya mowei, kasi liloba na ye kolia yango te. Kole Yesu natanga kala maman Maria lobi faites tout ce qu'il vous dira. Basali batosa ki pe miracle salamaki. E bongo biso Kole Yesu na boye ine ya sika. Na kombo ya dialungana kianga ni Salomo. Maloba nini oyo alobi na biso oyo biso tozali kosala. Soki tozali kotosa yango. Yango tozwaki po tomeka kosala réflexion na mayenyoso oye ateyaki biso. Yé papa dialungana tanga zaki na biso na bonzoto neto lobinzama okufarate azali seko na seko.
alobi na biso, lukala bonso mi kamiambwa, le kila kumosi, si kama kumosi. Toza la lokola ba poali yambwa, wala ba mate ina yewa azali kote ya biso, maloba na yewa atikeli biso. Azali kote ya bolingo. Toza lokola ba poala ba mbwa exemple azali kozwa. Nyoso, soko tali na mbwa, elala neng moko, sope la muki, elamukaka neng moko. Est-ce que biso tozali a bolingo tozali na yango? Na malobo ya tikela ki biso. Biso na biso tozali na boyokani. Soki ti le lokati na biso ba e baloba na kate bazali zali pasi. Yango esengeli tozala na bolingo. Bolingo ata likambo ezali munene ata ndenge nini. Bolingo ekosilisaka likambo wana. Mama mwila lobi na papa diangenda. Diangenda tala ba mama na yo. Ba mama botala mwana na bino. Nengi tozako ba bolingo. Toza na bolingo. Kati na biso, nengi toki na mabondeli. Ba mama ebele tozaki na bango elongo. Lelo bazali na biso susute. Ba mama wana batika bana. Est-ce que tu auras soin na cadre à bolingo père roté à rabana wana sans au taliban à la paix mingi ba moi en aura sous-souté et zali karate bano yo boti tant que tu zali à bana nyonso bazali bana na biso il faut toi encadrer à toté à rabana tout le cas à malam pour la ban wane zali bolingo tout le xara bolingo y a tigre la biso bolingo et c'est le biso pe tout le xara bolingo biso na biso il faut tout lingana vraiment tout lingana. Atali kamwane zali pasto tana ni exemple aba fourni. Okumona mwanze te zali wana mesoka zali ye moko akokoka komema ngote. Mela ba komemana okumona le. Bazali kopusa nzete wana zali kokene. Poya nini bazali boke. Da biso beso ito sangani to zali na bomoko. Likamba pasi kozana biso te. Na bolingo to kosala makamba minene. To tala kaka demonstration to sala ki. Pona kotia plancher. Nani a anima ke te montane wana to sala ngo. Mais to sala ki montana pona nini, to sala ki na bolingo. To mi pesa ki, to sala ki ko yoka, yango to sala ki yango. Yango so pe ka ka bolingo to sala na ngo, na ko abisa sene ni to sala ko tonga, to si sana biso yango. Papa mfuma mbanza. Azali ko na biso nzambi katumanga zola, kasi nzambi katumanga kitantuko. Nzambe akotinda ka bolingo, akotinda ka koyina na te. Nenge tozali ko bato telema na bolingo. Nzambe akotinda ka bolingo, akotinda ka koyina na te. Biso na biso awo. Parce que avant tokeno relaxa na bolingo na kati to relaxa na biso nenge to fani awo. Est-ce que biso na biso to yokanaka? Kati na biso nenge tozali ko loba. Batu bazali ba kopesa na kambo tete o ba kuyina naka ba kotala na kate pona likambo nini likambo to vandeli awe zali ya molimo balobi lia biloko ya mowei kasi lioloba na ye te kolo yesu na boyei ne ya mibale na kombo ya sika dialunga na kianga ni salomo quelle sagesse wana ba mateyi oyo azali kopesa biso maloba oyo atikeli biso. Toye lisusa lobi vilwa awonso yisumu. Kobosa na nyonso ezali lisumu. Tango bazali kote ya biso to yokaka. Tango bosani ezali lisumu. Mibeko ya tatanza menyo so to yebi ango to tiango na pratique. So kobosani ezali lisumu. Nenge papa dialunga na banayi koloba na biso. Alobi na biso susu lutombokanga ku Yerusalemi, luzolanga Yerusalemi, bazolanga Yerusalemi bikabatoma munitu ye mumwela. Tolingaka Yerusalemi, tomataka pe na Yerusalemi, baye bakolingaka Yerusalemi, tika babongana bango na nzoto pe na molimo. Eloko oyo balingaka babongisaka yango, nkamba la Nouvelle Jérusalem. Kuna efandi tata nzambe nkolo Yesu.
pe tata molimo mosantu esengeli to bongisa mboka wana to linga kayango pe to mataka kuna pona ko ndeko kumisa tata nzambe wana maloba oye atikeli biso to atikela kibiso alobi na biso lisusu kimfumu ndandani yendandani alobi kati na lingomba bokonze zali na besikali nango tozana ba pasteur tozana ba diacre tozana ba catéchiste bankengi pe bandimi donc azo senga respect moto na moto a respecter esiko ya zali soki tata molimo mosanta koloba na biso akoloba na biso bandimite ndandani yendandani akoloba na papa pasteur. Papa pasteur a rejoint au Kitisati et au Koman Absobandin. Donc, il s'est dit respecter Bakondi. Pambate Bazali établit, Tatan Zamene Yem t'a établi Bango. Soit il respecte Bango, Mosala Trosala et Pamba. Yasuka ne Atali, Amon Bisson en passe, Nentolobi. Yamboyati kabisa mone leto zaini na mpasa abi, ah, bana nangai. Soki bolingi pasi na bine sila, boto ngakaka Yerusalemu. Wana klotire, eloka motu ya tike libiso ya ngwana. Toto ngakaka Yerusalemu, iso to lingi pasi na bise sila. Pwete kune fani tatanza, menkolo yesu pe tatamo limo mosantu. Esengili toto nga Yerusalemu, pasi na bise kosila. Kasi toko tonga ngonenge nini? To retourne on a bolingo na boyokani donc kobonga na pas ezaka na maboko na biso soki to lingi to bonga to tonga Yerusalemu ya solo ba mama to renoka lokola mvula te nyoso to lobi ezali ka likambo ya botosi. Tout ça là, oyo, papa a tiqué la gibiso, oyo a l'obaki na biso, oyo papa simo kimbang kiangani, tata moli momo santa zali koloba. Ya lobi, na yo kobaki sate, na yo peko longolate. Kaka oyo ba tata ba tika ki yango wana kaka. Azong si lingomba na yendenge zalaki. Abi oyo zalaki tebo longola. Me mama ya likambo, totonga Yerusalemu. Azwa kaboli bato na bato, pona ko rekere retard. Yango en résumé na mayenyo sotolobi uta na pisom to ye na Deutéronome to ye na mukanda ya Jean de Tolobi bosala nyonso a kolobela bino donc résumé ya matin na biso to yoka na nzembo to kosenga epai ya jete ki bayembela biso soki to ki nzembo wana yango nezali résumé ya matin na biso. Ce qui est en matière de cambote, mais en zé, je suis en cambote. Okay.
maman dirigeante. Nakanisi bisonyo sotoyoki. Papa Simo Kimba Kianga ni natango alingi kokota susu nyongote. Mapa mboli wane zali ya biso. Kasi soyo biso tokolembisa maboko to tonga elu selemite mapa mboli kokeni. Soto zindakisa le 4 août. Ijiki epe si jip. Tomona isu su mutu mususu. Azano kimbangise ape si jip. Ape si e jip. Tango ape si e sengeli ya pambola azo miselaye. Omoni. Doya alingi kokota isu su nyongote. Biso bana na ye. Toto nga elu sele mi pwete to sepela. Yaro batata, mwa muke otoyoki neng tolobi. Mwa muke otoyoki na matei, nanze mboyo bayembe libiso na korai ya juteki, toyoki yango to bomba, mama alikambo to sale la, pwete na mukolo wana to bika, to suki wana na komba tata, mwa na pe tata molimo mosantu. Amen. Tote la matobonde. Tobonde. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Banaboto sanibiko na tata bolinga misala na kolo jala na bolingo bana. Bana boto sami beko na tata bolinga misala na kolo jala na bolingo wana ndeto jala elongo boto sami beko na tata bolinga misala na kolo jala na bolingo boti kande masumu bana boto sami beko na tata bolinga Nakolo shala na bolingo, wanande to shala elongo. Moto sami beko, na tata bolinga misala. Nakolo shala na bolingo, boti kande masumu. Lifuti na ebo shela yo, bo.
Osanto. Kimbangisme, oye. Oye. Kimbangisme, oye. Oye. Kimbangisme, oye. Oye. Oye, oye, oye. Espoir du monde, Église universelle. Tata Mwanda Velela, oye. Oye. Tata Mwanda Velela, oye. Oye. Tata Mwanda Velela, oye. Oye, oye, oye. Tata Simoni Kimbabu Kiakai. Mwanda Velela, Wazola, Walembizola. Kakaye kaka, yandi kaka, yandi kaka, yandi kaka. Ebeto bien ebeto. Na kombo ya tata mwana molimo mosanto matea na biso ya lelo epesa meli biso bongo na papa longi lufinama vabe na leon ya tangeli biso liboso kati na banzembo na psaume 119 kobanda na premier ti na 5e verset mibeko ya tangeli biso kati na mokanda de Deutéronome chapitre 5 du verset 1er au 21e. Pepona texte de méditation. Ya tangeli biso katina mokanda ya Jean. Chapitre 2, verset 1er, tina 12e. Biso banso tolandi, mama ya likambo, ndenge tokolobaka, kosalela mayeto sili koyoka, katina mateya, oyo tatanzambe, abongiseli biso.